omoni na mboko yo soko kanisa ko lekanga na kote ya lukuta liboma na yo. Oh là là, ne dis pas ça. Mais nzambe mama na ngai na sama bele naza vrai mutu anguya. Un intellectuel a se comportera nengwa na te ta consultation ba consulta ka député ou assez impolité. Honorable Daniel Saf. Impoli. Non, non, c'est un intellectuel. C'est un intellectuel impoli. Majorité ya bato ba na ba fidèle belé. Awa consultation sili. Nazo zela tata mo kondia mboka le kanate na TV. A répondre sikoyo na ba besoin o ya makamunyo so peuple atuna giye kuna na consultation. Tu es magandé moko eyana butu eyana moyi eyana butu eyana moyi ah yeso sali mosungi na ngai na go banga elogote yaya sali mo bateli na ngana matiti ya mobe eyana butu eyana moyi batu batrairi nga makasi mama chala mwana nazo soma nzembu wana. Me acha ba kombo ba tute na kati. Acha ne kombo na ngai siko. Yambaloyo eza ku sirku. Omeke dendi. Kindingwe fimwa mukolu eza kindingo yo yo. Hey. Ale pousse. Bana poto bana partout bando balanja kilongo TV mbote na biso eza ko yinda eza ko beba mabe pasteur lité akanda. Qu'est-ce qui se passe na pasteur lité akanda? Pasteur lité akanda komi ko tinda babu mabatu. Pasteur lité akanda makambo ze ko telemela ba pasteur msusu yepe akomi ko sala ngo. Qu'est-ce qui se passe to moni pasteur lité akanda te na ba consultation entre tant to moni ba pasteur misusu to zane awa to sole longo na ye. Pasteur wali nga ka vérité ya bomba kana ita lobaka na ye c'est bon finga ba finga. Pasteur te kanda bonjour. Oui bonjour papa Rabbi. Que le bon Dieu te bénisse ndengo eli sous ko zo nga ye interview. Amen. Libota na nzambe nkolo Yesu Masia oya kutanisa ka biso elongo nga na bino na pesi bino ba mbote bisika nyonso biswa mi bino. Papa Rabbi tango mona kanga na yo to kutani kozwa kayango azarte soko zozwa yango azar na kobana ko regretter makasi et puis yo za mwana bilaka oza beni. Amen. Po ozaka ka tout autour pene pene ya basal na nzambe. Okay. Mena ko fie pena yeba est-ce que basal na nzambe yo za tout autour na bango baza ya solo to baza ya bavanti. Landa. Jande na zana yoboye. Ok, sege. Ça va. Landa. Elingi koloba nini parla. Na lo lengo kuta na kanabiso. Oza beni. Amen. Nzamba sopaka grace na ye. Musala oyo zo sala. Oeda kabiso. Message kendo komela na batu oyo. Bazwe batene nini bako zwa message oyo. Kasi. Soko yeba kate nzamba zwebi sangalo na ibisa yo oza evangeliste ya ba chroniqueur ndengo yaka po ozala kana souci message ya nzambe etambole kene musika yango yaka ko chabiso micro ya wenzambe tata apambola ba diaspora nyonso o bazola ndanga ina tango oyo c'est bien moi pasteur lité ya kanda apambola basantu nyonso basali ya nzambe nyonso o bazo sala nzambe kitoko. Amen. Na solo pe na vérité. Amen. Apambola ba politiciens nyonso oyo pe bazo servir mboka na solo pe na vérité. Kasi nazo kebisa mwana mobali moko aza député malingi ko reprocher batu mingi alingi pe ko simba batu mingi na nzoto. Nazo reproche yo. Kona Daniel Saf. Eko kozala ye. Mike Mukeba yete. Daniel, hein? Oya simba kaba journaliste na nzoto. Ona aéroport aza simba batu na nzoto. Un
un député, azape mutwa mibeko, honorable, peuple mutwa tchaye place wana, mais azuya ko kole peuple nanzoto. Eza basses. Là, je regrette beaucoup. Nzamba pambola ba obazo sala politique itoko. Nzamba pambola ba commerçant obazo kene koluka pona kole salibota. Nzamba pambola ba chauffeur nyoso obazo kene kokumba mituka. Nanzela transport pona kole salibota. Nzamba pambola ba mama nyoso ya zandu ba mama nyoso bazana ba marché mokili mobimba. Nzamba pambola libote na nzambo bazali bana mboka bazo sibir conséquence ya bokono ya COVID-19. Ya 2019 sur COVID-19. Nzamba pambola bino. C'est bien moi pasteur lité ya kanda. Frappe na retour. Oyoki likamu na gauche. Oyoki likamu na droite. Ko hésitete. Benganga lokola mosantu lokola serviteur de Dieu. Oy ancien testament na kote le mape na koloba tata pambola yo rabi mavingo. Merci beaucoup l'homme de Dieu, merci pasteur Lité Akanda et tikate nkolozo lokumu et ça la bien tant to zagana yo bwe na plateau tant to sololaka makambu oyo ya mboka makambu etali ba église makambu etali société lelo na zo batena banda wapi to banina na politique ba sala nzambe ebele to moni bona consultation pasteur Lité Akanda to moni ete to yo ki ke pasteur Lité Akanda ba preuve ezali ye azu aketse la muninga na ye poison to kokoma kuna nenge pasteur kiziamina pe to bakende ko tchela muninga poison ndenge bimayi na ba actualité yo pe biminde mo pasteur Lité Akanda makambo atele mela batu ye mo akomi ko luka abuma ba pasteur mususu to kozonga wana metolo bana likamba consultation. Qu'est-ce qui a fait que aux arrêtés dans la consultation, il y a chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi de Tshilom? Merci. Trouble mon quoi continue à minuter on a mboka. On a copa pour les langues penza batou bien surtout une église. C'est bien moi pasteur Lité Akanda. Frappe na le frappe na retour. Na ko bete batolo lengwana na papolo na nyatiyo na ko isiyo. Okota à l'hôpital. Et balé kauki. Bambi sa minene babimi. Vimana soko vimbana. Pasuka soko pasuka. Oko sale le kote. Motema mabe yandoki. E bang sakanango mwana popite. Merci. Consultation. Oko tuna nga motuna, pourquoi oke ina consultation te? Bon. Namoni ba consulte ba serviteur de Dieu, namoni ba consulte ba commerçant, namoni ba consulte ba fazer, et puis quelques politiciens. Na ba musicien, na ba comédien, ba consulte. Landa te ina sili sa papa. Eza mabete, et sengeli to consulté. Jésus pe a consulté ki ba ye kolina ye. Batu ba lobaka nini po na ngai. Consultation c'est Jésus. Okay. Papa, o ko échappé Bible te. Bible ba échappa ka yango te. O ko sauté Bible te. O ningo soto sani, o zongi. Nyonso zomo na na samo kilina banga ka yango te. Eza na kati ya Bible. C'est la vérité. Jésus a consulté ba yekoli. Lo lenge fachi beton a lobi a consulté société to a consulté mokilina ye Congo. A bengi couche par couche. Ba tu bazo loba nini? Ba misusu bazo loba. Wana ninga zo tuna bango. Jésus tanga tuni papa. Omoni na mboko yo. Soko kanisa ko leka ngana ko te ya lukuta liboma na yo. Oh là là, ne dis pas ça. Na nzambe mama na ngai na sama bele. Soko kanisa kana mboko yo na Congo de Moclaris o leka ngana ko te ya lukuta. Mina nguya ka memba za balekio. Lukuta. Papa. Naza vrai mutu anguya. Ah, tozo mona TV batu bazana ba église ya minene bazana ba fidèle belé. Bongo yo ba église noti lelo to mona kana episode. Majorité ya bato bana ba fidèle belé miyibi. Oh! Nzambe. Ce sont des voleurs. Ce sont des voleurs. Pe
peuple a ligné si kabazo manipulé ye. Peuple a ligné si kabazo conseillé. Oh. Papa, y a malamu batikali mukena. Pasteur voleur. Pasteur voleur. Les serviteurs de Dieu voleurs. Miyibi ya kalaba koti na kati église. Toke na consultation papa. Allez-y. Jésus a bengi ba yekoli. Wana mutuna. Parce que tant que tu as une consultation, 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 tu as ba misusu bazoloba oto baneko zela yoyeyo oyé ba misusu bazoloba ozali messia wana première consultation nenga consulta ka ba yeko na ye baba niko tembola na nzela wana Jésus atuni bango question bango pe balobite photo tu na ye pe question. Nanzela bazo tambola moko abimi alobi mokonzi yo consulta ki biso biso pe photo sani to consulter yo oh de biso pe photo consulter zo fati to consulter mokonzi mboka chef de l'état chef de l'état ambo papa c'est biblique ki mo papa nena bona za vraiment sali nzambe ma sœur mon frère finanga liboma finanga kizengi ozaka liboma papa nenge batu bafinganga ite nena ganga bakai sangandu kwa mutaliboma. Landa? Ezala kanata moko e koma ka peuple fois consulter pe mokonzi. Mokonzi pe fois consulter peuple. Moye ko limoko e ko bimamba una kombo ya petelo. Atuni mokonzi. Awa tozo landa yo. Poto gagner nini? Bénéfice d'angweza nini? Ngana tiki mwasi, na tiki bana. Pona yako landa yo za nani? A répondre bango boye. Nenye bozo sala musala nzambe longo na ngayi. Bo konzali koleza pona bi bino. Et puis na siècle présent, boko bénéficier o eza ko lia ko mela tope viso social. Landa? E belé ba kota ki kuna. Tangu mo konzia tuni bino mituna. Est-ce que vous avez une sagesse, une intelligence à répondre? Quand vous avez une école dessous le parlement, bouka parlement, ce n'est pas l'intelligence qui a posa. Vous avez une fonda. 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 Vous avez un rapport où vous avez une clé. Vous avez papa! Na bangi consultation te kasi na sepeli na consultation na comprendre que tata mo konzambo kaso tambule longo nanza na nzambe même loko Jésus-Christ asala kina ba ye kolina ye mo konzambo kalanda kata seni alandi kasi na zo senga bango na bakuta na ba yoka na ba solula makambu nini moment ke bango na bango bakuta ni te papa na za na invitation na ndako eh. Ya nini? Ya consultation na kenda te? Ubo kenda te pwani. Na zani invitation na ndako. Ume falo kenda te? Invitation ya penza. Ba peki sa ibino? Te, ba peki singa ite. Ba ta FCC ba peki sa ibino? Ah, papa, ko changa yi muta parti politiki. Te ba parti politiki niyan sweze yanga yi. Landa? Ndena yango wana, tatamo konziamboka asilisi consultation na ye. Bao ya ko tuna ba question ba tuniye. Bao ye pa tuna ba question a tuni bango. Siko yo Jésus-Christ a répondu ki Pierre question na ye na lumière pe na polele nyonso. Awa consultation sili. Na zoze la tata mo konja mboka le kanate na TV. A répondre siko yo na ba besoin o ya makamu nyonso peuple a tuna ki kuna na na consultation. Tangu tozota la boue et que peuple azolia bien tazo vivre bien te. Quand il y a consultation, ba consulta ka député ou assez impolité.
Oh, nandengani. Ba consulta ka député ou asa finga ka batouté. Oh, même ba consulta mon frère. Mon frère. Ozo tia trouble ma casse na magamba politique. Ce n'est pas l'intellectualisme. Ozo sala wana. Un intellectuel a se comporté ka nengwa na te. Papa. C'est un député impoli. Wana na ebisio. Honorable Daniel Saf. Impoli. Non, non, c'est un intellectuel. C'est un intellectuel impoli. Daniel Safou. Intellectuel impoli. Azo fini sa même ina communion yazali. Journaliste. Awa na mboka. Même to tangi na ba français, na ba langue professionnelle. Langue sa internationale. Mais ko bo sanate. Nous nous sommes des bantous. Biso toi ba congolais. Toi na quatre langues nationales. Toi na chilouba. Ki congo à l'état. Soit lingala. Ce qui est journaliste congolais, a eu tout na yo question à lingala. Et comme on a bon yon, c'est tout na en français. Et ça la kate. Mon frère, na moni ba fouye nyon so sa na ba marche. Nzamba sunga ba konzia mboka to ba politicien, ba proclame marche, mo kon akouta nou na marche. Toko bete na mako fina yo kon di maten na marche. Eh, hey, toi tu as ma marche, toi bambo, mais toi créé ta ring, moko, toi bimbo, toi lui qui a monté na échanger. Toi tu es Daniel Safou, ah honorable, na lité à Kanda, ah wa prrrr, et bandi. Nzamba limbisanga hier, c'est un jeune que je vous aime beaucoup, aza frère ou na linga kemi na moussa la politique, ma komo kene mabe. Mon frère, naza na force moko, fota la gana nou taïna, gana taïna, et tango solo ma kambo. Yazana politique azo liambongo mazana santé médiocre. Mais ngana liambongo te me talent kuma ona zana ngo. Yo rebete. Mon frère, na ebisi yo ako résister ta 3 minutes te liboso na ngai. To luka batu ba chambongo. Nzambe. Bobenga batu ba chambongo. Bobenga nga ba papi ntamba ba chambongo. Wana na ebisi yo. Papi ntamba zo ki député te. Te azwa azwa te me bobenga nga ba ngo ba chambongo. Mon frère, na apena noko na nga komune Daniel. Nena betaka noko wana Daniel nena betaye. Atika makambu wana. Sambe na nga papa. Seta jiswe batu baana makokeke baocha. Amakeba journaliste makasi. Bosa aga kantiem na mboka. Quatrième pouvoir. Oke no manke quatrième pouvoir. Okole depite bo enanzoto. Bo ye. Okole mutu bo enanzoto. Te ngana so pese exemple papa. Quand j'ai beaucoup l'inga, il m'a gamozo boye zongelo. Et ça qui toko de Daniel Safou honorable, vraiment aux appels honorable kaka ndenge. Ba to ba sa pemen ni wana tsa sa bloka bongo, ba zo se ka ba ko pekisa ye. Njoka fo bo nika e ma kofi. Maintenant ba bengo honorable, za komo mo ya lokumu. Ya honneur. O ko sa la bêtise, honorable za lokola pasteur. Azan Thomas. C'est que y a pas d'honorable. Na sepela katangwa katana ka bakata ka mena kamwa neni bazongisa elisukuna. Oh, azaki repeche. Hein? Na place ku tu fole bachana mangata mwana mbalo owera. Hein? De bazona repechage. Bazoi na repechage ko. C'est bon pasteur te akanda to évoluer bacheli wale sa poison, il paraît que za évangéliste évangéliste kiziamina mtu atinda ibacha poison oyoka makambo ngo. Effectivement papa. Na yokaki yango ngai tango tozo sala na yo émission nazalaka pe mutu ya monotonie. Pourquoi na lobi monotonie? Monotonie li nkoloba nini lelo lamba ki pondu lobi pola minini pondu lobi kuna pe nini pondu lo lengi moko na madesu to pe na fumbwa. Nzamba pesanga message ya repeating ko repeta ka yango. Oko remarke na message na ngana ba ko repete yango. Na debi ya ni nzamba pesinga nzembo alobi yemba nzembo oyo. Bomanga ina boma yoto bomana. Mama bomanga ina boma yoto bomana. Vewe. Komande na Azda. Azda kombo ya sika. Kwanza me mtatinyo ima njembo. Na kosomba mutu kananga. Vewe. Komande na Azda. Azda kombo ya sika. Landa. Papa Rabi. Tang
tango na lobi bomanga na boma yoto bomana lelo soko koti na kati eglise bandimi bazo bomana bango na bango ba bandimi mondimi azotonga muninga na mondimi mondimi azofinga muninga na mondimi ba pasteur pe bazo bomana nda papa ote na place na ngande ko na ngai ote na place na ngai mon frère loba papa otuna nga question te tika na loba ko mon frère na nga pardon bino bwa taka mingi bandimi soko bino abo zotela na ba poison nda tozo kene na définition ya poison nazoya e komi tangu yango na lobaki mbongo bandimi makala moto likola mituna bino mondimu asala kate mondimu asana salerite mondimi mutu ya pasi ozo sepela olia e mbongo nyonso makala moto likola mituna bino bientôt deuxième confinement zoya wana tangu bazo kanga église pour dire bon non ne dis pas ça ne dis pas ça hein? Ne dis pas ça hein? Tangu bazo kanga église tour pour dire bon tu vas doit sambela ndé landa papa to sambela na bandaku to sambela ki pe na bandaku pendant 6 mois na kimia nyoso samu tongisi ba we internet ba te na internet bandimi baza mité mama lamu hein que j'ai compris ba serviteur ne baza mité mama bé dimi ba serviteur ba koufa été phénomène poison ba tata siko ba komi ko tchana poison Jésus-Christ de Nazareth uko wapi papa 2020 yo zo yakagaté o regretter mukologo ye hein oh modèle o coûte l'église on dit Mathieu mouto koute libongo. Ozo traîné pour rien. Yaka na yo. Kose la te batia ba tapir roulant, ba tapir jaune. Ya jaune, ya rouge. N'étendez pas ça. Jésus Christ yaka gozonga. Yo moko récupéré mi touka na yo. Yo moko récupéré ba jeep na yo. Mikolo jeep a rouge, ezo renye ma kasi. Okay. Eso moni rouge te. Et le moi makila ma Yesu. Yo bo la ti rouge. Ngana la ti rouge. Mais il y a mutu kana na zuite. Bangonde bazu ya mutu, ya mutu kala na papa. Bible zolo ba on donne ce qu'on a. Oui. Zela na fungula ce que le komoko. O confirmer ce qu'on a mosali ya ya nzambe. Yebi. Landa. Landa le ko na bimisa. Wa Bible ngoza en position papa na mon etengami. Ba fe zo kata na mingi nde kona ngai. C'est bien la Bible sika quoi mon frère. Mais Bible est dans mon bien. Tu vois autant. Bien mais ta la position est au kendele. C'est bien la musta la. Ta la iso kabwana. C'est bien la mutuka ton c'est bien la Bible. Oh bah Bible est au pesé logo terre papa les plus frères c'est bien la mutuka. Pasteur oh boy Bible. C'est bien la mutuka papa. Total en Nzamba sonya. So mama Emily Nzamba aola ndabiso fiston basende. Emily Nzamba na fiston basende kozala bien. Na continue ka na oyo men sombela nga mutuka. Landa. Papa Rabbi. Katier. Oya ba kisi po kwa isa o ka uyo pe fo zala na kisi yaka ya kachi. Na bandiko ya siko. Allez-y. Katier. Po kwa isa yo ka o. Landa. Momeli diamba. Po te ya mutu bien. To pasteur po te ya momeli diamba e sengeli pe za la mutu a guta dia diamba. Ndeti ngayi papa model nga na melela dia mana mboko kozwa ta idete na melela dia mama kasi omoni mosali ya nzambe nyoso na mboko yo soki omoni poison ezuiye c'est que ye patela batu ba poison ne dis pas ça ne dis ça là ne dis ça oh ne dis maman papa zo changa tembe soki poison ezuiye c'est que yo botela batu poison. Moment que moi je suis conscient, na tiela mutu poisonté, na boma moututé, na kota ngangaté, pona ti ali lo bananzambe, nyonso boko sala, bo sala je suis apôtre Paul. Je suis David. Je suis qui encore? Na Bible, ma ancien testament. Roi Salomon. Roi Salomon. Je suis Goliath. Oh, voyez aussi ça parce que nous sommes la Bible. Je suis onani susu oya basuki sisu rappelanga batanga bible mona bosa je suis Samson eh
Papa, soko bwakeli ngambasu eko zuanga soki ngape na bwakela batuba bambasu. Di fait que na bwakela mutu mbasu te. Mbasu eko zuanga te fo e archi fo. Mosanya nzambe nyoso o yo ka le poison. Papa ye pa tira batuba poison. Papa mune loko na fongoli. Kendo ozanga papa molimo tozaka na mu aventurier. Tena tu ni yo zaka pena papa molimo. Ba papa molimo ba aventurier baza. Ba saliko ebele. Loko nani? Kendo tu na ye. Ah papa na osambu sabate bele a pamba. Na bana na oya yo. Yango ebie Daniel se fute. Lelo lelo le babo kechu. Lelo c'est la vie. Lelo c'est la vie. Faut qu'on mette la galélo. Bouquet, tu passes à Zoba, qu'est-ce que papa n'a pas bilo comme soi, bimisaka contrôle la gâte. Français, nous savons, mais ça faut contrôler la dictionnaire. Eh, tiens, on a pluriel. Ah, tiens, bon, pour mes êtres. Papa Rabbi, n'a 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 pas ni boye. Pasteur Lité Yakana, l'homme dédié, l'homme puissant. Frappe papa, frappe n'a retour. Je suis pauvre. N'a vie matérielle. Mais na vie spirituelle, je suis pas pauvre. OK. Na vie spirituelle, je suis grand. Nzambe. Loba ke nga ba jeune prière na kota kana kana go sala ba jeune ayo. Loba ke na kana go sala ba jeune ayo. Loba ke yo mutotina nga ite. Papa. To yeba ka ba sala nzambe ya kala. Akolia poison. Mais pourquoi le poison est le canaba TV? C'est que j'ai compris impuissant. Impuissant spirituel, impuissant sexuel. Ah, ne dis pas ça. Tous les serviteurs de Dieu, impuissant sexuel. Oh! Nzambe. Moment que moi je ne suis pas impuissant, papa, tu es ma grande moko, et y'a na boutou, et y'a na moi. Eya na butu eya na moyina ah yesu azali mosungi na ngai na go banga elogode ya ya azali mo bateli na ngana matiti ya mobe eya na butu eya na moyi de bati la bon yo poison papa je suis un grand homme de Dieu omeke dendi kindingwe fimwa mukolo ezaki ndingo yo yo eh allez pousse. Voilà, comprenez, c'est pasteur Lité Akanda, Abimo Sanzamba Solo, Bachel les poisons et Kozoa et Poussakuna, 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 et Zakinding, ou Fimwa Mukolu, et Zakinding, ou yo yo. Papa! Ou bien, Kinding, ou pas poison, Tina Bachel la Baninga. Poison, ce que je suis yo! Soko Zamuto, Tina Rabeba, tu poison. Ce qui est poison est raté yo! C'est que yo pour Tina Ramute Saganini, et Rataka. Ça c'est encore un problème. Toto cité Nathan il faut toi ça absolu signe maman chala mona auto stand mo kitoko ezo beta. Nous sommes mona. Babou akeli malade Jésus yo, c'est que yo pour boire la gaba. Bati. Autant tu non qu'on a binom de boire là ba tout papa lek na binom ko boui. C'est pas obligatoire mayo. Ndim maman chala mona yo kaka. Effectivement. Mamou national, mamou chala mona. Que le bon Dieu te bénisse. Mama oya boti bana amoni pe bakoko aza mama ya ko félicité aboti bana wa encore de l'eau na mela lelo lelo c'est la vie na yoka kinze muna ye trahison tangu nzembu wana ebimi na lobaki mama cha la mwana nzembu oyo. Et ça, le col a dédié à moi, Panangaï. C'est une dédicace pour moi. Une dédicace. Une dédicace. Tu as bien conjugué. Merci. Bien parlé. Autant à web. Naïfasique. Naïfasique, hein. Félicitations. Papa Rabbi, combien de personnes vont trahir Nganamboko yo? Yambalo yo. Et ça, coup sur coup. Nayoka kibilo konyoso. Tu vas trahir nga makasi mama chala mwana nzembu wana nazo somba ngo mamu national nazo soma nzembu wana me acha bakomba batute na kati acha ne kombo na ngai siko
Nabato ba trahir ngai. Kasi mabesi. Te! Ba porte au plein. Po ba yeba ke bangone batu ba trahir ngai. Papa Rabbi. Naza mutu lokwa batu nyo sote. OK. Zambe merci na inspiration pesi mama chala mwana. Ndeng tala papa Nzambe. Kize ba go ayembe le chef de l'état. Te. O ayembe la chef de l'état o kimi la wapi. Tama gam. Te soki pena ayembe le chef de l'état. A o kimi la wapi. Est ce chef de l'état ba ayembe la ke? Yo monanga est-ce qu'on a fini chef de l'état? Ngane nazabo nazaku likolwa chef de l'état. Ponga nazamo sali ya Nzambe. Sa mandat 5 ans et 10 ans te. Tim kolona oku na okufa. So nga nazo respecter ce tata mokonja mboka. C'est que bino pe nyonso faut bon respecter ye. Oui. Ozo mona. Voilà, nata sa so sinto comme na souka, je ne sais pas comprenez to comme mana souka lisona biso pastel te akanda. Encore lelo. Lélo toujours, papa. Lélo, c'est la vie. Plus 243 89 78 37 29. Plus 243 89 78 37 29. Naza moutabi senga singate. Naza la kape mouyibite. Naza la kape loko sote. Mais modèle, il n'a comme qu'on sentir mikolo yo. Nago koufa pe nanza. Nanza la. Osan a 5 dollars, 10 dollars, 20 dollars, 30 dollars, 50 dollars, pambola ngayi et kozala pe bien makasi. Bible zolo baso kozala fidélité na makama mikié, c'est que yamine ne peut kozala fidélité. Na sengi mabeko yiba. Ndeko na ngayi, ngana kota ka Western, monogram nyoso, ata 5 dollars na okene kozwa. Kokanga motema te. Tindela ngayi yango et kosunga ngana mwa semul na mwa miliki. Topé na moi loso, topé na moi mayati, tika ya wenzambe tata, apambola les amis de pasteur lité à Kanda, Turquie, Edgar Business, kuna enseigne Saïdi, tonga kito ya Turquie, pona ba grande production na Turquie, mais kuna pe ba confiné bango, c'est très difficile partout, place ko kimi les alité. Les amis de pasteur lité à Kanda, Luanda, na bo sanité, maître mabende ba charge, na bo sanité, mon cordon gloire kimbeni, de Nabo Sanité, héritier un pack à 7500 gigapes et loco zoué loco, Elikia Christian Kambaji, Kervin Kambaji, le boss Jacques Sobano, le père des orphelins, le mari de Vévi, le boss Jacques. Si Kanzamba Pamola, tous les partis politiques, FCC, IDPS, y compris Daniel Safou. Daniel Safou, Baza toujours Banamboka. Yawen Zambé Tata à Pamola. Merci, c'était donc là le pastel Teakanda. Merci à Nata Kifuta, merci à vous qui nous avez suivis. Mais ceux qui ringent, ils allient, ils battent à Fara Fara Baga, Daniel Safunel Teakanda, Aza Pri, Aza Naït. Tout coûte un bâtiment, numéro Yassika. Merci. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, à retrouver son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence FB International. FB Business, et pas Fisto Bassende, à un abiso que tous en Maringa Septande. Maringa Septande, c'est là, j'explique. Allô, Maringa Septande, FB International. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et comme ça, Pedro Zouaka. Pour plus de contacts, International, FB International, Souka. FB International, Danger. FB International, Adega. FB International, Masolo. Balobi kunande masolo ya kati, mosusu olela, mais FB International, yangoni masolo. Mame, babi poto ze akoyinda. Botuni ngate, bana poto site ya sikeye. Kilongo TV. Kilongo TV. Bos abonné ebele.
Kilongo TV. Oh, Kilongo TV. Oh, Kilongo TV. Senemoko ebotami. Eza moke kasi avimba nakati. Kilongo TV. Bokomona makambo ya minene, minene, minene. Mpo. Yasa akabaviko le kabatunyoso. Kilongo TV. Bijou. Bye.